pacho RFI à souffrir na makala anyokwami alieba madesu oyo soko ezokweya na sanelelaka kobo lokola nguba pona nini bifingela afinga Werenson aloba dit n'importe quoi puis Roger mwana mboka afacha à la mort. Hein? Ba journaliste ba koma na bango ba talaku ya ba musicien. Journaliste koma na ye en talaku ya musicien, je ne sais pas ezaki pauvreté tonene. To kozanga koyeba eloko yozo sala. Zwa le rôle à Karine Mokondi. Tozo le rôle à Karine Mokondi. Na yebite soka zalaka journaliste to azalaka na ye mwana musala to petit bitinda to simaya Watanabe a chrétien de la forêt suka nanga suka wapi ayoka na lisusu te to beti siffler na lisango pona mutu eleki tro abeze bembe Karine Mokondi suka nango abeza ebembe defate mokile koti matata donc presque koti matata balobi 2019 Mambasika abe mission sika site oyo ezali site bisika bokozwa ba information vraie sika oyo tolekaka mpona kosela bato makambo te eza site oyo tolekaka mpo bozwa ba information vraie oyo biso tozala nango eza site ya sika kombo nango kini ya bana kini. Abonnez-vous massivement. On peut s'abonner massivement pour avoir des informations qui toko. Il y a chaîne Bisso YouTube Kin Yabana Kin. Bisso toyaka pambate. Merci na ndenge bo yambi Kin Yabana Kin. Na banda kuna bino partout dans le monde. Kin Yabana Kin et kangi monde entier. Site internet yango yo. Hein? Awa actualité nde simana yango to zande temps plein. Information assure. Chaque jour. Merci à trop, merci à Mingi. Boyamba yango, bo s'abonner massivement, bo tonda penda ebele quoi. Awande marambe ali. Mbutu toujours balobi mbutu parce que tout tel marapamba te. Kini abana kini soke telemi bo seke il y a un problème. Ça va pas. Monde internet et baby. Ba yuma bakoti ba baby si musala oyo. Ba ngoto bobo, ba bominde boulot. Comment un journaliste a remis au Kangama na prison le rôle en Ngouba na mapa mutazolia nzela pour pas sur la makolonde ça la toujours na système qui nos angi transport journaliste a samwe na ye bazo kanga bazo kota ba prison le rôle loro mususu pona ni bi finga ozo finga muto yebi yete oyebi ata niveau na ye tozo finga keba na bi finga nken piana na kiebisa yo na nemoro boye. Année passée, si je me retrouve encore, na kiebisa yo, au kota prison, ko folomide akangisa yo vena biso rambo, akangiso parce que bilobela eleki trop. Lelo lisusu, bakangi yo lisusu na tongo. Mais na mawara ya bolingo kaka batiki yo. Kieba na bifinga bilobela ezamabe, soroza journaliste ya mutu zala na ba réserve. Ko déborder te. Soko lingo débordé, tout na avocat na yo, est-ce que na koki koloba boye, tout comme pe oyo na loba teto nenge nini. Pona chiki pe na ngomukie, olingi ka ko simba lisango oyo basimba ka ngo pambate. Pona simba ngo fozala na matière, fozala na bagage intellectuel na mutu na yo, nde ba Gilles Senghor ba vandi bo mutu etonda. Na zolo ba makambo nga na yebi. Sanko na koloba te. Pacho RFI à souffrir na makala, anyokwami alieba madesu oyo soko ezokweya na sanelelaka kobo lokola nguba pona nini bifingela afinga Werenson aloba dit n'importe quoi puis Roger mwana mboka afacha à la mort vena biso de la forêt kokate a chrétien na mampata sala musique te aza musicien te mais rapalin yo ozu ofingi ye azata na niveau na ye te azana niveau pas refité même bano ya boti batangi na États-Unis pas refité na niveau wana te mais afinga mapata a se retrouver na prison a souffrir mabe na prison makala abeleli bi gouvernement ya Congo na mawanyonso ya bolingo ya mokonza mboka ndalo baka toujours bolingo ya mboka basungi ye babimisi ye na prison ekomi keno o héritier Watanabe nde mutabimisi oh mais yo zalaki na simaji ben piana tango zolo ba makambo na yaki pembeni ya BCBG bande o cracher banini mais pourquoi BCBG bimisa ote parce que papa chéri alingaka betiste alingaka te ba finga Werenson na buzoba
musalande ndule via lobike non yazalaka mutu ya musique quoi musique abeti ba œuvre ne et lobby ezateke ofingaka batu yo somona Roger Ngandou bakangi depo bandi musolo somona Roger Ngandou bakangi maza porte parole bakoyipe ko kangaye mais azalaka na mayele tanga vandi na plateau ayebi ke non aloba oyo na lo toloba en anglais pour comprendre hein. Oh man, what's wrong? You must respect yourself. Hein? Il faut se respecter. Ça va pas, ça va pas. Hein? Bah journaliste, bah comment la bango bah talak ou y a bah musicien. Journaliste, comment na un talak ou y a musicien. Je ne sais pas. Eza qui pauvreté ton nene. Donc kozanga koye bah eloro yozo sala. Zoa le rôle à Karine Mokondi. Tozo le rôle à Karine Mokondi. Naye bite sur azalaka journaliste to azalaka naye mwana musala to petit bitinda to simaya Watanabe a chrétien de la forêt suka nanga suka wapi ayo kana lisusu te to beti siffler na lisangu pona mutu eleki tro abeze bembe Karine Mokondi suka nango abeza ebembe defate ko chrétien mutu na loengete ko fingate yakande loba bimisa otolobaka ke non mutaye à défendre musicien c'est bon défendre mutu yo lingaka en esprit ya bien mais ko finga musicien mususu te parce que bango na bango bayo kana tete wana esa problème na bango ba musicien yo oyembaka te yo yaka chrétien Gilles Senghor na robima na TV na ko palola yo au chrétien kini abana kini site oyo kanyi monde entier oyo monde mobimba endimi yango eyambi yango na bandaku na bango au chrétien kini abana kini Gilles Senghor abimi a chrétien yo donc to chrétien na ndenge ya bulo na ndenge ya mabete mais soko déborder pe ngape na kangisi yo pona nga koto na blaguette quoi donc o meki na kangisi yo ba yu mamoro boye ken piana zonga mutu yo fo zonga ra mutu o utabwala o yakini to yamba yo Ken piana o utabuala o yakini to yambayo. Ken piana o zalagi sima ya chauffeur ya jiben piana. Pitindo mwa kwanga. Se tu match bacha mwa pilipili na Thompson wana bien. Ndezala raka. Kaka sima bu o simba lisangu. Oui, to boyite mpia geza nango ezalaka nango boulot pesate o repo simba lisangu l'esprit ya bien ezala nango normal. Mais yeba ko se respecter aux journalistes. Oye bakananu kolobate olobakananu bien te mais olingika ko finga bato muto mekana falibo yo no bimi ofingiye fallait ebiota tozonga mana temps normal fallait ebiota tant fallait azalaki na quartier latin zo kemba na quartier latin ozalaki wapi tant omoni fali asali événement ba marambe simbi banini fali ba position vandi oye lokoso yuma oyebelo ozo salate foyeba ken piana yango so kangama kaka se ko kangama soka ezalaki pona vie nanga Zakari baba souté ndeko folo mida kangisa ki na prison na movanda tilelo pona famille ata mutu moko ta ko bimiso po bana eloko te lelo yo okomi ko bundana cameraman na bato quel genre de journaliste mais pourquoi bozo bebisa bo salir musala oyo lelo musala oyo bokomi songo lokola wenza gambela okoto bimi na yo ndenge lingi batapoto bakomo considérer biso sous-souté valeur na biso esili dikolo na bato lokola bankien piana yaka na actualité yaka kolobela marambo zo lobela tika maramba bitumba soko lingi bitumba na me mona matete et pas ba venanga ba maître bako beta yo sérieusement ke boko beze bembe kien piana balobe bizu ekoti na lisangu Gilles Senghor a côté cette idéologie naie ndeve nanga Zakari baba baso a côté cette idéologie lisa ya fimbu ngape na côté cette idéologie oyo bizu to ko beze bembe yo ken piana keba tala simazonga moto oya bo en Afrique du Sud ozo lenga ne lo ko lenga te bisenga senga partout ozo koto ozo senga ka bisenga keba ozo ngakin o na yaki Afrique du Sud na yaki Jobek na Captain na Salibo yo Omonika ka prince na pamba prince kaka ya pamba ozolenga prince l'équipe Belgique yo so mona Belgique yo utabwala oye mona na boulevard na biso kuna ti aéroport
Oh lenga pamba ken piano ze loro tendo zaona. Keba turo soko meki ngane na zoya na ko kangisa yo. O beze bembe. Journaliste miki a pamba. Ozo former yo former nani. Yo mo na no yebite so o former nini. O former nani. Vena biso we ranso na forma ba tu parce que yebaka. Ba vio ba forma ba yebaka. Yo yebi loro to ko former nani. O yebi nanu kolobate ozo lenga pamba ken piana keba zonga mutu hein biso abo toza na plateau oyo ikambele garate o lobiango na 12h 1 minute Gilles Senghor aza na plateau Kaska Sereka poison de Djobourg champion Mamadel Yombo depuis France bino wana boyamba biso bana Paris boyamba Mamadel Yombo maman amesana kolia na bana betike maman amesana babengake mama social azalaka bien na mutu nyonso Mamadel Yombo nkolo bakiselo ya mingi apesa yo penza apesa yo vimulayi umela mama na ngai tokozongela yo lisusu ba journaliste amike tokozongela bino lisusu kaka na plateau yo tokolobela bino Gilles Senghor asuki wana pona lelo nasukia soki bomegi lisusu babuzoba na roya lisusu parce que tokoki kondima musala na biso ezala sali tu na niveau te toza sous considérer te batu ba respecter sous biso te parce que buzobeleki wenze leki trop wenze eleki journaliste sans charisme tambola na ba couper ki chassa mbako yenga ko senga batu ba mbongo boni boye ko zala na salaire te yango na salaire te Ketch moko zo changer na chaussette c'est comme solo. C'est quoi ça? Ça c'est des blagues avec Moussala Batou. C'est pas bien. Batapoto balemba bino ba komati na niveau ba mutakaliser bino parce que trop c'est trop bisenga. Comment un journaliste ba mutakaliser? Jamais. Tout son moment en temps normal. Journaliste a muto assez respectaka. Muto oh question ba journaliste c'est un petit place na bagage na so kaza mona moi c'est tout quoi. Ha mayele. Mais comment mutakaliser bino wenze. Yo so mona Gilles Senghor ba mutakaliser ye et ko sale maté et ko tikala kapé ko sale maté parce que je me respecte. Venanga Zakari Baba so toza toujours simana yo. Merci à trop Mamadel Yombo na Paris et ce qu'on zali. Boucle to sukiga wana. On peut s'abonner massivement pour vous avoir des informations qui toquent. Il y a chaîne Bisso YouTube, Kin Yabana Kin Ali. Check.